Église de Jésus-Christ sur la terre, par son envoyé spécial, Papa Simon Kimba. On est en Kamba le 10 avril 1921. Flûtiste et kimbanguiste, direction nationale de la ville sainte, Kamba Nouvelle-Jérusalem. Mon circonstance, à l'occasion de la sortie officielle des élèves musiciens flûtistes kimbanguistes. Na komo ya tata mwana pe tata moyo musamba. Papa que Fukami Liboso Nabino, on a pris la guise à Moussala Oyo, au Pesa Biso, y a conformé par élèves des musiciens flûtistes et kimbanguistes. Formation et Bandaki, le 23 novembre 2020. Dans l'effectif, il y a 156 élèves flûtistes kimbanguistes, Ndeba flûtistes et par maman 14. Moko Nabatata a accompagné Papa n'a rien à l'hôpital à Zalika de malade. Baye Koli Flit 4, la formation. Baye Koli P pour Yasolfège. Baye, la commission formation dit Nasuka, Bangouye. Nenge Boumessan Tokoutine. Et Zali, Tokoumataka, Mapoko Pambate, et Paye Yanzambe, Toyena. Frère, et les moyens alliance, comme vous avez entre Bisson et Yotzabé la Bisson, et tout y est sous la pigeon, et les moyens continuent à papa tout se dit, continuent à Bisson. Tout y est, la même, et les moyens botos, papa, botos, et les guimbeka, la Kotumba. Et biloko ya kolesa Yelusele. Papa, bana na yo, babongisi banzembo misato, pona kuyemba niveau na bango. Neto sengi na ba encadre. Tona encadre na bango, après ça, biso banzembo wana, kuketo yemba niveau na bango. Neto ko lanisa iloba, nasima, ya Bana Suki, Baye Binzem. Merci. Thank you.
bana bala kisi musala oyo wanaji kwa yeko mwana tango wa ye mboso ya papa akozanga kakosenga te na yango papa tozongisi matondo mingi na ndenge obateli biso na ngonga nyonso ya formation pesa biso obangi bwa yo nzambe molimo santu yango nde ezali ebandeli ya mayele pesa biso makasi yango nzoto mpe molimo na biso mpo ete tosala mosala na yo kino suka molongo longola biso na badistraction ya moyini satan pesa biso mayele mpe bwanya mpo toyeba monene ya mosala oyo tondimi yango nde tosengi epai na yo nzambe molimo sana kimbangisme oye oye kimbangisme oye oye kimbangisme oye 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 espoir du monde et vice universel kamba oye oye kamba oye oye kamba oye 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 Papa Simon Kimbangu Kyangali, oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kyangali, oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kyangali, oye! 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 Papa Simon Kimbangu Kyangali, mwana mwera, wazola, waelizola, kaka ekaka, yani kaka! Papa programme de formation Oli. Les alliés n'a pas de basali encadrement. La yangotine à souka. Basala qui encadre fait et pas y'a pas Oli. Papa Biwako, j'ai voulu vous patience. Chef de partition Alto, paix adjoint à l'épée dans Alto, papa Makileka Tite. Les bango basala qui encadre la batambousi. La inspection nationale, la inspecteur national en charge des musiques et décorations. Papa Mbouki qui est Digi, inspecteur national. Papa Gangenda Zipé Diziko, inspecteur national, premier adjoint en charge de la musique. Papa Kan Fukakanda PMSI, inspecteur national, deuxième adjoint en charge de la musique. Papa Yema Bolondo Nelson, inspecteur national. Premier adjoint en charge de la décoration et Papa Kimbangu Ndala Dieu Béni, inspecteur national, deuxième adjoint en charge de la décoration. Papa programme de la formation Oyo, Soki et Bandaki, Malam P et Souki Malam, sur autorisation, il y a Papa Diacre Tulunda Namaungu Félix, président national. Papa Maloba Mouke, Tobongista qui, yango wana ya mingi pe ya mutuya ewuta epai na yo nzambe na biso eya epai na biso bana na yo merci beaucoup. Kamba oye. Oye. Kamba oye. Oye. Kamba oye. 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 Yerusalem yaka. Yikunaba. Kaya zambi. Kunisu. Yaya. Oye. Fliki oye. Oye. Fliki oye. Oye. Fliki oye. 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 Eunui, Embazie, Bilomuyakurui, Yamadala, Essengovie, Essengote, Essengovie,
qui est ce que qui est ce que saïe vokan saïe koué friki wo na kombo tata mo na pe tata mo mo santo to sepeli mingi to tali ba junior rebelle po bangi am zambeza nini voilà kambango foto bana ngobo mwana ozoko kola na ngu ezali malamu si oponi deja nzela na yo mapambo lipe kozanga na yo te te yango wana tosengi te likamboyo ndenge bible yango alobi makamba boyo bute yango na bana na bino bakoteya pe na banani bana na bango eza malamu esepelisi ngai kai pe na banaki na bomwana nazaki flitiste awana kamba fanfare ezalaki te na 21 ye moko tata kimbango abandaki yango batambolaki na bamboka nyonso eza nzinga nzinga place mosusu baza koyamba bango place mosusu baza koyamba bango te me likambo etambolaki nzembo ya mibale bayembi tango na komaki dirigeant fliki ngande na lakisaka ngolo ba flitiste ezalaki date moko ya esengo date moko pe ya passe ezalaki na 71 kuna Kinshasa tata na biso papa Johnny Mayang akufaka date wana na ane wana koro ezalaki ko se prepare e ya na nkamba biso nkolo koro yaki nzembo nde yango wana toyembaka nga moko na liboso nazo dirige yango na butu mobimba simande premier communion toujours na 71 le 6 avril zalaki pe na 4 ambiance ya fête alors eza pe ane wana bayambaka ngai kumi mondimi tomelaki pe communion kaka ne wana donc ntango bayembi yango makanisi ezongi ndenge tozalelaka mokolo wana soki ondimi mosala na yo kolemba te komisango na suka toyokani ye nasepeli mpona bana mike bakoti mingi kola na yango c'est bien mpona lelo tosepeli na ndenge bobimi lelo ya bino si esili baklase bino libela libela bongo bia bongo te bapisa ezalaka lisusu te po ezala te lelo oye lobi okimi na yo wana te yango tosepeli mingi tosilisi boye na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu mosala biso toyambi na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu na kombo ya tata mwana molimo mosantu
kumba sei mwana mwana velela tu vidi malogi tu sadide salo beto beto tu vamba nange ku vamba ne mutuko muna tu kwenda tu kala vitentu sala mani makengsa sumule onza ya kalepi uno kikitu mwini bampangizeto bana beto ba flitist ba ba longo kele ba manisi ba ku, ye, ye, ba tamuri de mvimba musala sarukeno basia misa bakula yentona yezai bakala vimba musalukeno mkumba sei mwani mwanda velela amen, amen. Luenda gambote ya wona ni ngana loba fotoga ba musicien ko laboti ki la biso place ndam ame akopanda akokita akopanda na bacho na ye Kristo tongo tongo toki mate e paya zambi toki mongongo Jozi mote, moko atozana ye, moi tozana ye, tengo nyosana ye. Moka na manzambe, datamu li mozantyo. Datamu li mozantyo ye! Ngai papa patience du waku nazali chef de pupitre na alto ya flicking camp vraiment promotion oyele ki kitoko makasi ndengo yoki na munoko ya inspecteur ne ba lobby lobby déjà vraiment promotion za kitoko makasi vraiment mais ça ezali vraiment école za refongama ndenge promotion e bimito c'est la formation musu ekoza accélérer toko banaku wa muziki to banaku wa muziki to ba ne to bani ba ni macho ba ntembo boye ndenge to kosenga papa mo ni mo senda singi. Merci papa journaliste.